Shalom, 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 shalom. Kimia na ekolo Yesu eza na kati na moko na mosusu. Nzambe azo lokumu na ye liboso ya ba disciple ya Seigneur Jésus-Christ oyo tozali biso nyonso. Na ye liboso na bino na kombo na Yesu Kristo azala l'homme de Galilée oyo bino na biso tozo servir Jésus-Christ oyo andima kotika kiti na bokonzi oyo ngai na bino oyo bandimeli en esprit et en vérité oyo bandi kosalela en esprit et en vérité ke tobika mokolo wana tozala enlevé. Je me présente, nazali Maman Eli, disciple à Jésus-Christ azala l'homme de Galilée. Tozali na ensemble son de la trompette na kati na mboka ya France na ville ya Rennes. Tozo serve Nzambe na maane na grâce na sali biso na église nde na lobaki ya ensemble son de la trompette oyo ezali kokambama na disciple à Jésus-Christ anjo Yesu Kristo atie po akamba biso, enseigner biso, encadrer biso mpona vie spirituelle na biso po mokolo kelelo kobeta tokota lola. Kombo na ye Pembele Michel. Nalobi biso shalom. Bien aimé, eza première vidéo mpona ensemble son de la trompette. Naye koyebisa oyo ezali ete badisciple ya Jésus-Christ azala l'homme de Galilée par la grâce de Dieu soki Yesu amizongeli te ke ya koenleve église na ye oyo ezali nga na yo oyo toli kobanga Nzambe oyo toli kolanda makomi na Nzambe na grâce oyo ali kosala biso kokomprendre makomi na ye. Soki amizongeli te ya kozwa biso tokozala na kotya oyo ezali parole de Dieu oyo toli partager, prière oyo toli partager, pe ba témoignage oyo tobanda ko témoigner, pe ba message par la grâce de Dieu oyo Nzambe arrivelaka biso ya ba enlèvement ya oyo nyonso na maana ye ondesa biso grâce kotalisa biso tokozanga te ko avertir oyo eza peuple de Dieu po tozala prudent. Bien aimé, toli koloba ete église oyo toli kosangana lisanga ba chrétien toli kosangana ya basantu tozwi yango na 1 Thessaloniciens na chapitre 4 na verset nango tobani na 15 sur 18 tokomona. Donc son de la trompette moumbo na Nzambe Michel Pembele par la grâce de Dieu Nzambe arevelaki azwango esika wana po toli kosone oyo ezali trompette avant tozala enlevé, avant trompette et enlèvement esalama oyo ezali koloba na biso na kati ya 1 Thessaloniciens 4 ete bakufi bakosekwa liboso après biso toza na bomoi nde Nzambe akosangisa biso tokozala enlevé po tokutana na ye kuna na mapata. Donc biso tokosone trompette eza la parole de l'Éternel bien-aimé. Eza ete la parole de Dieu oyo Nzambe na mawa na ye na grâce nali kosala kopesa biso po ete tobongama na mabe oyo toza nango na berere oyo toza nango totika po tozonga na kati na liloba po tozonga na kati na parole na Nzambe po ete bomoi na biso e applaire Nzambe po mokolo wana le Saint-Esprit mokolo soni son trompette kobeta tozala enlevé. Yango na ntango oyo toli kosone trompette bazali koteya biso ndenge nini tokotambola ndenge nini tokozala. Bien aimé, na ye naloba na frère moko sœur moko tozala prudent. Les temps sont mauvais, les temps sont mauvais. Tokota na badistraction te tosala effort tosengaka lisunga le Saint-Esprit esika toli komona ete mabe ongano toli kosala to kokotika yango te. Le Saint-Esprit akosunga biso bien aimé. Ngai moko yo moko okoka te sans
la présence du Saint-Esprit, kozanga aide le Saint-Esprit, pour Yesu Christ ali koloba na biso na kati na makomi ete sans l'Esprit de Dieu tokosala eloko moko te. Bien-aimé koloba ete kozanga molimo na Nzambe moto moko te akosala eloko. Donc berere oyo toza nango toali kosala ntango ngai mama Eli na reconnaître faute na ngai erreur na ngai ntango nakolela pa le Saint-Esprit akosunga nga alongola ngai yango mpe alongisa nga na faute wana. Yango toza na kosoni kaka oyo ezali trompette oyo eza parole de Dieu. Bien-aimé soki totali bien ngai na yo toyebi bien surtout naloba kaka ya mboka na ngai Congo ya bakongolais na koloba eza nango partout mais nazozwa kaka ya mboka nango ezali komonana si je ne me trompe pas ba 25 ans ba 30 ans ba 20 ans passé tomoni ete beaucoup ba serviteurs de Dieu ou bien mpe na koloba ba faux serviteurs babimisi peuple de Dieu libanda mpo nayebi ete nakobenga bango ba faux serviteurs mpo oyo nyonso ali kobimisa peuple de Dieu libanda ya parole na Nzambe abengami faux. Mais oyo ya solo baza na souci ete bana Nzambe bazala enlevé batambolama bien na ye moko visionnaire oyo Nzambe atie wana ange ya église na peuple. Mais toali komona ete na ye na baoyo bafaux toali komona ete bafaux ebele babimi libanda na Nzambe bien-aimé babimisi peuple de Dieu libanda ya parole. Yango toali komona makambo nyonso ngano toali komona eza ya kobomba te ezosalama. Yango nalobi ete tozala prudent na eza première vidéo par la grâce de Dieu oyo tokovanda kotia eza po exhortation, prédication, prière, témoignage po tozala na kati na bonzambe na lisungi ya molimo santo tose distraire te po toyebi ngonga te toyebi ntango te oyo enlèvement ekosalama. Mais toyebaka ete Jésus revient bientôt. Tozala prudent partout où tozali. Tomikengela partout où tozali. Pour ete avant enlèvement salama, toyebaka ete liwa eza wana. Bien-aimé, ngano toli komona ndenge bato bazali kokufa, ndenge baliwa sibiti ezali koya, tozali komona. Mingi balobaka ete bandaka ono kolobaki enlèvement que Jésus revient bientôt ayaka te mais yebaka ete liwa eza wana. Mais eloko ngana ko confirmer yo Yesu akosaka te, Nzambe akosaka te, likambo nyonso alobaka ekokisamaka. Mokolo yango ekokokisama. Lelo na ekolobela bino na tina ya ensemble son de la trompette. Tozana pona ko sonner trompette na 1 Thessaloniciens na chapitre 4 du 15e verset à 18e verset. Que Dieu vous bénisse. Na lingi bino mingi na kombo na Yesu Christo nde nalobaki ete tozana ensemble son de la trompette na pays ya France na mboka ya Rennes. Tozali wana tozokambama wana par la grâce de Dieu ndenge moko Nzambe azokamba biso. Dieu apambola bino. Que Dieu vous bénisse. Amen.